Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini esengeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo pe to loba to lakisa bango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino mpona bosenga na bino obosengaki ete oyo bolobaki intervention oyo Monsieur Badibanga na Suède asalaki na oyo italaki bongo mwa masolo moke oyo abetaki na makambo oyo ezali kuna koleka kuna na este, kaka ndenge bokomelaki biso bosengaki ete soki Monsieur Badibanga akoki kodevelope lisusu sujet yango po ete bozalaki na besoin boyoka ye lisusu, tosalaki bosenga na bino mpe tozwaki rendez-vous na Monsieur to papa na biso Badibanga pona koyebisa ye oyo ezalaki bosenga na bino ba auditeur na biso, pe papa Badibanga alobaki ete azali disponible pe apesaki akor na ye, pe alobaki ba makambo ndenge na ndenge ya developaki mwa ba sujet mwa mingi na masolo oyo ezalaki koleka kuna na kote ya este, po ete papa Badibanga jusqu'à présent alobi ete bato mingi bazali koganga mpona likambo ya este, bato mingi bazali koloba mpona ba femme viole na este, bato mingi bazali koloba n'importe quoi, mais histoire penza vraie réalité ya makambo moto moko alingi kolobela yango te. Bato nyonso tu bazali kokunda réalité ya makambo, balingi koloba vérité te na kati na sujet wana, mais soki bamoni ete sujet wana elingi kobimisa vérité baloba kombo ya ba auteur bato oyo bazalaka ntango ba makambo ya ba viole bandai konginda wana omoni ba kongole mosusu bakomi kosala neti kozipa zipa, balingi kaka bato bagangaka kaka ba femme viole, me balingi te bato bayeba source ya makambo oyo ya ba femme viole ndenge ebandelaki. Yango nomoni ete tozali kotikala kaka borné esika moko sans même toyeba vraie réalité ya histoire. Yango na tozali koloba ete bana mingi o bazali kobotama na poto ba papa na bango bazali kobetela bango vraie histoire ya Congo te. Lelo ba papa mosusu bazali kobetela bana na bango na poto ba histoire ke Joseph Kabila nda abomi mboka, Joseph Kabila nda zali ko violer ba mama. Donc basuki sikaka histoire na bango na kati na ba makambu oyo ba masolo oyo ezali imaginaire. Yango na tozali koloba meme bana na bango babotami na poto abakotikala pe koyeba histoire ya Congo malamu te, po ete bapapa na bango baza koyebisa bango kaka lokuta. Oyebi ntango ozali koyebisa na moto olobi ete viol esalamaki na kote ya est malamu, mais linga pe na bana na bino wana boyebisa bango vraie histoire bayeba likambo yango elekaki ndenge nini ebandaki ndenge nini, po biso tozali kaka wana baviole ba mama na biso ya leoyo obandi kotumbuka, mais ntango baobanda kotuna soko ba mituna bo yo oza kotumbuka baviolaki ba mama baviola ba mama na biso na est botango sikoyo bato bakobanda kotuna oyebisa biso vraie histoire ya makambo ngo ndenge ebandaki, oyebi pa meme source, oyebi ata eloko moko te, yo osukeli kaka baviole ba mama na biso soki batuni banani baviole o ba Rwande, mais vraie histoire mingi bazali koignore baza koyeba na bango te.
yango na moni kaka bateau bazalaki ba hauteur oyo basala ba makambu na côté ya est bango ndem du bazali ko ya awa soit disant ba santu ba vrai politicien bazako ya ko kosa bino pe bazako senga senga bino lisusu ba mbongo mukolo moko te bokotika la Roger bokotika la komona Roger Lumbala aye liboso na bino ba diaspora po aloba ete boyebi tango makambu ya ba vieux le bandaki kotoka biso pe tozalaki na rébellion côté kuna tala makambu boyelikaki jamais bakotika la koloba yango me bakobanda kobetela bino kaka ba histoire ya lokuta boza kopesa bango ba mbongo boza kongindisa bango alors bango nde bazali ba promoteur ya ba makambu ndenge likaki oyo ndenge ndeko na biso aloba kete tango Laurent Muzé Kabila aye na bokonzi aye moma donné abengani ba Rwandais bazonga na mboka na bango abengani ba Rwandais banani susu bakendeki kosala tout po bazongisa ba Rwandais na kaka batu na bino lelo bozobenga bango ba leader ba Roger Lumbala ba Jean-Pierre Bemba na bato mosusu ba kei kuna na est kosala susu front commun na ba nani o président Kagame na ba président Museveni ale bazui ba kotisi ni susu ba troupe ya ba Rwandais yonga na tolobi ete ba Congolais boye baka histoire malamu ya mboka na bino boko ya kaka batu bazali ko ya lokola ba Roger Lumbala bazako ya kokosa bino na ba histoire ale bozo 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 betela bango ba maboko boza ko pesa bi bango ba mbongo na bino alors que bozali ko yebate boza ko servir kaka bato batondi na makila ya ba femme violée na ba mort o ekufa kote kuna ya est e bongi malamu to yeba histoire ya mboka na biso to ganga galokola ba chakal te to yeba histoire ya mboka malamu lelo bato bele bazali na poto ko ba femme violée mais vandi sa mutuana bande ko tuna ye yebisanga na nu histoire ya mboka ya ngwe ya Congo oyo za koloba ba femme violée ba Rwanda ba violée ba femme ba mama na est mais yebisa biso histoire bande ki ndenge nini e bele ndenge bazali ya ba yebi na bango te bango ba sukeli kaka ba mama na biso violée na ba photo ba zo na internet a lokuta bango pe lokola ba za batu mo ba linko a prendre te bazako zongo pe ko tambola na balabala eh botela ba mama na biso ba violée bango ba nini mais ba yebi na bango histoire ya Congo te yango na bozo mona kaka e bele wa bazako bima bazako ganga kaka neti batu moko on dirait batu ya maboma mais histoire ba yebi te yango na moni mundela za ko sekabino lelo ba belge bino boganga ga ba belge basali bo mais soki lelo ba belge na bazuba vonti bino ba bandi ko tuna bino histoire ya est e bele ba ebi na bango ya ngote belge bino bo akizaga ba belge bo belge ebi histoire malamu ya Congo le ki meme na bino belge ebi histoire ya Congo ko lika bino moko ba congolais a yebi ba realite e bele mais bino moko ba congolais bo ebi na bino ba realite te pona nini bo linko apprendre te bo lingi ko kende na source te pona ko yeba ba vérité et belé bavandi na Belgique ao ezali na bibliothèque munene ya ba Belge oyo soki moto akei akoko sala ba recherche pour apprendre makambo belé a Congo mais belé ba yebi na bango te ba sukeli kaka na makambo kaka ya ba buzoba ah ba femme violée mais batu yango pe bosala ke loko te ba mbongo ya ba femme violée baza ko pesa bino na batu ya mawa boza ko zwa yango lisusu boza ko lia bomoni place boza ko miluke la pe libabe boyebi batu boni oyo bapesa ba mbongo ya makambo ya ba femme violée kaka na parti oyo ya Pareco na radio na ye obuka lokuta boyebi ngwanda ba mbongo azwa awa na kombo ya ba femme violée mais atikala kosombela ta ba femme wana bakisi te ezala ta ke basali ata do moko eke na est toza komona kaka komona lelo bato oyo bazali koganga okomona soki neti ou bien Tshisekedi likambo moko boye eh tosala cotisation wana nde basali cotisation mbao mais kombo ya ba femme violée oyo bino bozwilaka badon ntango nyonso wana poto makambo ngo se ebani bolingaka te vérité bima bato ebele bazali kozwa badon na kombo ya ba femme violée mais totikali komona te esika geste ya ba diaspora congolaise basali kuna na est na ba mbongo bango bazwaka mais boyeba ete nzambe pe azali kotala bino boko suka na babiloko bozali kosala oyo nyonso tout basine tozali komona ezali échec na makambo ozali kozwa mpo bozali kolia ba mbongo na kombo ya ba femme violée alors na ntango oyo bandeko ba bolingo ya mbote napesa mama rozali maloba na koyebisa na bino bobosana te kaka ndenge tolobaki ete tokoyamba monsieur papi tamba na date ya le 7 ndenge kaka toyebisaki bino ndenge bozali komona bitando ya ndenge bozali komona ba photo ezali kotambola na bitando ya ba télévision ya ba écran ya internet na bino bato oyo tokoyamba bango wana moye toloba mingi ezali te botala ba photo na bango bandeko oyo tokoyamba oyo bazali bakandida na biso oyo bakoya mpona
émission au biso de Kosala, bazali ba invité na biso, yango na été botala ba photo na bango ndenge zali ko leka na bitando ya ba télévision na bino, pe bokoye ba botala na ba date o toko yamba bango, pe to sengi na bino été botu na bango ba mituna na bino. Merci mingi pona bandeko o batuna ki ba mituna, mais to zali ko loba été ezali na bandeko mosusu ba tuni mituna ba komi ba kombo na bangote ba komi pe na ba ville esika ba vandite wana nde ba mituna na to ko leksa te ndeko. Tala lisusu message na yo na motuna otuna ki malamu. Soki otuni motuna te, soki otuna ki motuna, oche ki kombo te, oche pe na vilo vandite, oche pe na mboko vandite, yebaka ete, ezali pasi po ete, motuna na wana, tuna yango. Po na respect ya bato to yambi, ebongi malamu, to tangi kombo na yo, to ilobi na vile siko vandi na mboko siko vandi, po ete moto ya koyamba motuna na yo, oto kotuna ye, aye ba kameme nani ya zaliko tuna motuna. Me soki yo komika ka kesyon, oche kombo na yo te, oche vile vandi te na mboko vandi, ye baka ete toko lekisa yango te. Na banzi ete, ba procedir nyoso tuto lobi yango bien na vande ko, soko komagi kombo te na motuna na yo, oyo tuna ki, sala tu tinde la biso kombo na yo vilo vandi na mboko vandi pwete yango nde to ekozala lokola mokolo oyo toko tuna motuna to tangi kombo na yo to ebisi pe vilo vandi na mboka uvandi. Voilà oyo nde makambo toko sala na banzi ba foto ndenge bozali komona ndenge ezali koleka liboso ya bitando ya ba television na bino wana nde ezali bandeko otoko yamba moye ya koloba lisusu mingi mingi ezate bokutala wana bokomona ba date toko yamba bango pe tolobaki ete ba question ba questionnaire nyosu bokotuna par exemple Papi Tamba toko yamba ye le 7 alors bino ba nyosu bokotuna mituna mituna na bino oyo bokotuna pona Papi Tamba date limite ezali le 6 na minuit. Oyo nyoso tu bako tuna mituna le 7 toko recevoir yango te. Ndenge moko pe pona mama na biso Masa Wakata bana. Oyo toko yamba ye le 11. Ba o nyoso bako tuna ye ba mituna ti le 10 na minute wana nde toko zwa. Ba o bako tuna mituna le 11 toko zwa yango te. Ndenge moko pe na ndeko na biso mosusu ya France. Oyo toko yamba pe bozali komona foto na ndenge zali kotambola yepe ndenge moko ona bandeko bakutuna ba mituna bandeko ndeko nyoso tu ayeba ete tango zali kotuna motuna na yo ekosuka avant date oyo toko yamba invité na biso soko tuni mokolo oyo toza koyamba invité na jour wana yebaka ete motuna na yo toko recevoir yango te wana nde ezali ba principe na biso to pesi. Natango oyo mama Rosalie na PCO Maloba. Merci mingi papa Roger pona kopesa ngai Maloba. Kaka ndenge papa Roger uti koloba. Pona eyamba meli ya ba invité na biso oyo bomoni ndenge nini ba photo ezali kotambola liboso ya ba écran ya ordinateur na bino. Ndenge kaka papa Roger uti koloba. Boye ba yango ete moto nyonso tu oya kotuna motuna na ye. Kobosa na kotia kombo na yote, vilo vandi, namboka ovandi, pona respect ya tango bazali kotuna moto oyo toyambi, motuna na ye, bapesa ye kameme kombo ya moto na vil esika vandi. Yangwana toyebi ete ezali na bandeko mosusu ba, tuna ki ba kesyo ba bosa ni kotia kombo na bango vil esika ba vandi, bo meka kose rappele na tango boko lande mission oyo botin de la biso ba kombo na bino po ete. Tome kako anekse yango po mokolo oyo toko yamba ba invite na biso. Tome kaka meme ko pesa bango ba kombo na bino pe ba vil bovandi. Pe tolobaki yango malamu na banzi ete papa Roger abosani ko sulunye po yango. Tolobaki malamu ete ndeko soki okomi motuna na yo. Tomoni ete nakati ya motuna na yo. Ba insult ezali yebaka ete. Toko lekisa yango te. Tozali nde na bezwe ya mituna pona bandeko bako kako yanula oye zali entere pona mboka na biso Kongo. Na tango oye tozali na bezwe ya ba insult na bino teme tozali nde na bezwe ya bato oye bako kiko tuna bandeko wana mituna po ete. Na ba repons na bango nde tango mosusu batu mingi bako kiko zwa mwa implis pona koyeba eloko nini oye biso toko sala pona mboka na biso RDC. Yango wana kaka ndenge papa Roger utaki koloba na bino bandeko boye ba yango ete. Bandeko basenga ki na biso po ete to senga na.
Papa Badi Banga oya vandi bongo na mboka Suède. Soki moye ezali akoka ko développer sujet na ye oyo na émission ya salaki ya la fois passé. Ba auditeur mosusu ba komela ki biso balobaki to luka ye po ete akoka ko continuer histoire wana po ete ba mona ki ete asilisaki penza ma solo yango tina suka te po ete ezalaki problème ya ngonga. Nde to kendegi to zwaki ye pe to solo li na ye pe papa na biso Badi Banga asepelaki mingi pona kundima invitation na biso pe mokolo mwa lobi jeudi passé alekaki na studio na biso pe apesaki lisusu ba argument na ye yango na tango oyo tokotika moma kitoko oyo papa na biso Badi Banga a boyoka maloba na ye na oyo alobaki na ba situation nyonso tu oyo elekaki na kote ya est oyo ye moko aviva yango pe oyo ye moko ayebi ndenge makambo eleka yango na ete bandeko tokoyebisa na bino ete na moma oyo il faut koyeba yango moto nyonso tu azali koganga masolo ya est ya Congo meka pe kolinga oyeba ta histoire ya Congo yango malamu. Elingi koloba te oyeka ka liboso ya kamera zwa koganga lokola chaku ba mama na biso na est viole mais soki lelo mondela azwi ya vandisi ya bandi kotuna ye bon oui na yebi ete na est ya Congo bafamu bazali viole mais betelanga nanu histoire ya est ya mboka na yo obandi kotata bana oyebi te yebaka ete na mondela komona yo te ozali pamba yango na tozali koyebisa bino ata ndenge bozali koganga mpona masolo ya est bosalaka ba recherche mpo boyeba nde histoire boyeba esika nini source ya makambo ebandela. Oyo lelo bato bazali koyebisa biso bandeko mingi bazali kokosa pe bato bazali koya kobeta histoire ya masolo ya est tango kolandela bango bango nde bazali ba auteur ba promoteur ya ba makambo wana ndenge ebandelaka yango na tolobi ete bakongolais tolamuka na pongi bandeko ba bolingo na tango oyo na kosenga na papa botamba kuna na régie tiela biso papa na biso Badi Banga oyo avandi bongo na mboka Suède mpona maloba oyo apesaki na radio Zumel 1000 pe bandeko bakoka koyoka yango pe na banzi ete oyo ezali intervention papa Badi Banga ye moko apesi pe bokoyoka makambo nini alobi papa botamba bayi ba message s'il vous plaît. Bon, na kanisi bo kule misanga po peut-être bozo ka lingana nga ezaka ya mabende bozo ka ba lingala watu mususu moni ba kote na biso kuna ya est za est nyoso te kote na biso na fizi kuna a partir ya mzee Laurent Désiré Kabila bandaki ya bituma na kuna kote kuna tubanaki ukanisa ke lange ya lingala za lange wana ya bamhibi babandi bato nyoso kutu na kuna na kote ya fizi 99% baibi lingala te lokula soki ulingi olo oyiba moto biloko na ye ou bien usala moto mabe ifulu bila lingala ndio wana kupeteza kwa sana ah moto lingala ezande ni na yuko yuko la lingala wana sweat mbele na mboka kuna na na fizi na solaki lingala te mimi hata kuyiba ku ndizi watu wasusu la ngote mimi hawa na sweat na sali makasi na ngai nyoso puna na nayo kula langa lingala bwana bandulu bakaa mwamuke nazo yoka mwamuke bana mboku bisanga ipo na lingala ngaye petete bozo kangote na ko continue na makambo na sije na biso ya est kuna sije na biso ya est na koti ya fizi kuna bazoro bake ngaye moko na zona robake ndi wana ba mema taba kinyo zoro bande wana e koti kuna ndi monsieur Joseph Kabila abutama wana za verite ndi kuna abutama nazwaki ide mususu ndenge tutikanaka lokola sije na ngai jour wana na monike 20 minutes wana za kaka muke na sisi angote ba kongole ba zero ba ke constitution ou bien na lokola ba ke constitution ya Congo wiki il faut moto wako ma president il faut tata na mama na ye babu tama na mboka wana ya Congo ndi wana mwana akuzwa presidence ya Congo wani za bongo na zungi mwa muke lokola na lingi ka bato bayoka ngai vraiment eloko nini na lingi na na loba eloko nini na lingi na solola bayoka wana the reality za wapi na koko tela makambo ya est bato bayoka pasi bato bayoka pasi ya ba Rwanda ezabiso lokola soki bayoka ka banyamulenge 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 tusi banyamulenge bazako ya fizi kote ya fizi kuna na ndio bavandaka
ba souffrance nyoso wana ezaka ya kotina biso kuna biso nde tosalisi banyamulenge wana batanga toede bango bayekaka na esika bazaka kovanda kuna baekole ezaka te bayeba kotena biso awa tovandisi yango na bandako na biso babande otanga bazaka bandeko na biso wana ya solo meme na maeglise mabaktivite nyonso wana toyebiki banyamulenge wana batusi banyamulenge wana bazaa bandeko na biso ya solo lokwa soki so ebandela moto mbula ebele akomi kaka ndeko boyokani eye me a partir ya 1996 a partir ya gere wana ebandaki gere ndenge ebandaki eyi na kombo kaka kombo ya banyamulenge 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 banani bato tozobana nango bazovanda awa nde banyamu ekumi kaka kombo ya banyamulenge wana eza realité banyamulenge wana bayibaki sekret ya gere wana ya 96 ava bakongole nyonso bayibaki realité nde nini bayibaki realité banyamulenge bazali bakongole me bazali na pare mosusu na Rwanda baza bakongole me baza pare mosusu na Rwanda Bamerike a partir ya bandaki kaka babanda ku bituma na mboka na Congo. President président à l'époque mbula ne lekaki monsieur Clinton. Asaki voyage na ye na Rwanda. Asali programme na nyonso ndenge nini bakubundela Congo. Rwanda régime ya nani? Régime ya Kagame. Kagame nani? Kagame Tutsi. Banyamulenge nani? Banyamulenge Batutsi. Ba tusi ya Kongo bana banyamulenge bayoka kisangwana be formation nyoso pona kubundela Kongo bayoka kona bundela Zaire à l'époque avant ya bakongole nyoso après guerre yi 96 kumi kaka guerre ya banyamulenge bato banze kumitungisa biso babembe bato ya territoire ya Fizi biso nde tusaka banyamulenge na batanga biso nde tusaka banyamulenge wana baza la kaka développer pona nini baebo vraiment ezaki kaka bato wana ya Fizi bakalisaki kaka peut-être banyamulenge bazui ba arme gero wana ba arme bazui ezaka kaka ubuma ba bato ya territoire ya Fizi me ezaka kaka pasi bato bandeko kukima kuyuka sango banyamulenge nde ezaka nde wana bato wa mingi bakufaki bato mingi bakufaki babumaka bato ebele ba bandeko na biso na ba banyamulenge za solo me wala tutiki yango eti siele kaka bo sizi eza kaka este wana eza kaka este ya makambo makambo nango ebandi lelo te makambo ya este ebandi depuis kala babitumba nyonso na bokaka bamulele banani banani eza kaka este soki tulubi kaka tuluba kaka mulele Pierre mulele abandaki babituma naye kuna après Joseph Kabila après monsieur mzee Laurent Désiré Kabila ayekuzwa azoe a continuer na bituma na ikuna isaka kote ya nini isaka kote est Pierre Mulele est uika ka mzee Laurent Désiré Kabila est uya bakatangi ya 1960 wana tuti kango me problème isaka kana est ibanda lelote ibanda kala bana wanda kubunila est kuna wazobunila Congo ba Mulele ba Pierre Mulele ti mzee Laurent Désiré Kabila baza kubunda Congo pona makanisi ya monsieur tata na biso na ekolo na biso wana akufira ekolo Lumumba baide naye ndenge nini Congo ekokende liboso tozala na mabele tozala na minere tozala bioko nyonso wana ndenge nini o minere na biso ekokonstruire Congo pona Congo ekende ka liboso nde makanisi wana ezaka kaka ba Pierre Mulele ti na Laurent Désiré Kabila akontinue yango me ezaka pasi ya population ti lelo ezaka kapasi ya population sijona tolobaki kaka kuna makambo ya Mobutu na kanisi bandeko na biso basi bayoki yango ebele na moni na soki nazokaa na kanisi bazo bakumika kudevelope makambo yango pe oyo sije tozaka nango ya probleme ya Mobutu wana esala makate wana ezala kate nazaka kaka kukangula kufungula matu ya bandeko na biso bakongole mususu bazuru bake probleme ya est ezali kaka probleme ya Rwanda wana akotili bango na mboka mupaya yenda zo dirije Congo aza mukanambe bona boye wana nde nazo kalisa ke makalisi na bino ndenge bozo kalisa zanga ndenge wana te ndenge bandeko mususu nayoka na radio zumele ndenge bakumi ko develop wana za ndenge wana za ya solo makambo ya est makambo ya virusi ya est
ibanda lelo te. Ibanda meme Joseph Kabila abotama te. Meme koyeba mutu muswa kuzala kaka Joseph Kabila na monde oyo te. Ti lelo. Makanisa o kanisa ke bakongolo wana o kanisa ke o regime ya Joseph Kabila, o Kabila azo viole, o Kabila azo boma, o barwande wena boye, na boye, na boye, butikango. Ibanda avant ya Joseph Kabila abotama, ibanda avant ou bobanda ou kulubakaba anino nanan sisi oyo de bokumi kaka ikumi kaka bozo ikaka ikumi kaka nyimbo ya koyemba za kumi kaka korasi ya koyemba gere bitumbe ambuka na Congo este ya Congo violation este ya Congo ibanda lelote oyo tulubaki kaka makambo ya Mobutu wana Mobutu ngai moko nde na zaawa na lubaka na bato ebele ke problème ya Congo, problème ya Est, problème ya Congo en général, source na yango za kaka Mobutu. Erreur a salaki Mobutu, yende ya kwisi Congo, ti lelo, ma violation zo continue kaka. Pona nini, nde na lubaki avant. Ndenga bandaki makama ba démocratie na mboka à l'époque. Soki alingaki atika pouvoir, zao atika pouvoir à l'époque, mais ya simbaki pouvoir, maki kia lubike ngai na kukufa kaka na kumbo ya president na kukufa kuna na fonction ya wane za kaka makamu nakani siya mabe ti lelo souffrance wa kongole souffrance wa kongole soki yo kombata soki yo resistant uzo wake souffrance wa kongole za kaka na muti ya Joseph Kabila ngai na zuzu wa kaka souffrance wa kongole batu ya est za kaka na mutu ya Mobutu za kaka na mutu ya Mobutu lokola Mobutu ayokaki te soki ayokaki meme Laurent Désiré Kabila na bituma na ye na 96 ndenge ezalaki kaka tokotisa Congo ekoma kaka Congo démocratique soki ekoma ki deja eko ezala Zaire démocratique oyo bituma na 96 na kanisi meme atawa mindelo ako bakanisa kake soki Mobutu ndenge azwaki Congo azwaki Zaire na mboko na ye oke demokrasia koko tate droit koko tate de wa mindela mune oke to profite na okazia ngo wana. Toko isa bitumba na mboka na Congo. Bayi kaka na Rwanda. Baso yo na Rwanda ba pre frontiere yana ba Rwanda, ba Burundi, ba Uganda, ba Tanzania, ba Kenya, ba Sud-Afrique da zaka kondwire ba bagere na Congo. Bazwi kaka okazia wana lokola nini Mobutu abuyaki kutiki la bana mususu ba dirije mboka. Mobutu abu yake kutiki la bana mususu ya Congo, bana mususu ya Zaire, badirije mboka. Nde bitumba, ibandaki ya 1996, Mobutu abu yake kutiki la bana mususu mboka, badirije. Bino uzuru wa keke, oh Kabila Rwande, oh Kabila, oh Kabila violation, oh Kabila azoboma, oh Kabila buye na buye. Kabila te, mutuana azoboma wa Kongole, aza Mobutu. Souffrance wa Kongole lelo, aza Mobutu, nde source ya souffrance wa Kongole. Source ya ba Congolais azaka ka Mobutu na batu mususu na azako sala na bango ndenge na bando ko loba bangwanda na batu mususu wana bazako sala Mobutu bango ti lelo soki ba Congolais azo baza violer soki ba Congolais azo kufa soki ba zolo azo bazana souffrance source na yango za kaka batu ya deuxième république nde wana na ko loba ndenge wana boyo kangake source Mobutu source Joseph Kabila te makanisi na bino ba resistant ba combattant bo kanisakate Joseph Kabila yende source ya violation ya est te aparte ya Mobutu ne bandaki te lelo ba désordre ya Mobutu atikili biso na Kongona ti lelo zo continue de wana na lingina na continue makambo na ngaye oyo na solo ke Joseph Kabila za realité bino uzulu bake Joseph Kabila azaka Rwanda mama na ye ayebanite papa na ye Rwanda tibino ba moko constitution na bino ba Kongole bike soki mwana abutami na Congo ubiye babute na babutana na Congo akudirije pays azaka Kongole o ya makila azaka Kongole ya solo tokulu bake Kanambe wana par exemple bokulu bike Kanambe azaka Rwanda Kanambe chino ya so nyos oyu zaka na Kongole ya ba Rwanda ya batusi wana na banani a l'époque wana ya Kabila zo bundela mboka bango nyoso ndi babutame na Congo. Tukulu wake ba parana bango ayika na Rwanda. No ba parana ba tuwe ba zuu dirije Congo. Ube ba para uwe ba zara siruberu wa banani wa ba butama na mboka na Congo.
babuta bana ba na na Congo bazala siruberwa bango nyoso na bakumika kaba ba kongole lokola ba, ba papa na bango babuti na bango babuta bana Congo ti bana utoma na Congo pa kotela makambo ya politike ya mboka wana bazala kongole baza kon bazala kongole oyo ngana kasaka bazala kongole nga soki nakutana nayo nazolo ka uza kongole soki ozolo ke azar rwande azar étranger aye kuiba aye kobuma ayo sala nani oyo zaka makanisa yo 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 combattant ou bien résistant mais makambo ya Joseph Kabila Joseph Kabila c'est leur histoire naye ndenga bisibino bisunde tulia souffrance ya basoda Mobutu violation ya basoda Mobutu ba mama na bisu ndingi ba violo ki na ba basoda Mobutu ba se na bisu ba tata mwasi na bisu ndi ba li souffrance même ata ba buti na bisu ndi ba li souffrance source ya problème ya est ezaka ka deuxième république nga moko en 1984 nazaka kaka na 16 ans mwana ya 16 ans osomuna bafungana ba na prison osomuna babutula enza ile zakana na poche me basoda Mobutu ozala kaka mwana ozala mokolo ozala mwasi okuli aka souffrance lokula bisunde tusungaki Kabila na ewa bora tuli souffrance Mobutu tilelo ekuzo continue pona Mobutu ba desordre na ya salaki na regime na iwana ezo continue tilelo o bulozo bake ngana za hawa na za mutu ya politiki hawa na mboka na zofandela na kumbi kaka na nationality hawa lezi na zoko za makambo ya politiki na za kaka na socialist hawa na kutela makambo ya politiki na mboka na zofandela me na mboka kuna na koko tila ngulu kuna ni me matoso kina kiele ilo na kenda kia 2009 na zaka na mboka na futa ki visa hapa na kote na futa ki visa na kumbi kaka mupa na mboka nanga mbuta na mboka nanga wana koko tila ngote me ifuka tulwa realite tulwa verite za wapi lokwa musu batu musu bazu bazuzu wa makambo na mukila tala mutu za wapi mutu ni za kasusi apre mukila batu musu bazu ndi lakaka na mukila soko bundela mukila wana uko simba ngote uko comprendre te problema na uzuru bake ba kongole bazo sala manifestation bazo sala makambo nyoso ana ba bazo vraiment ezaka madera ba ke makambo ndizande makambo ya soni pora nini il faut avoir sala manifestation na yo sala na no information otara ba information de gini oyo Joseph Kabila ye bwina bwe to soka bwina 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 bwe pato muso na ba awa ba kombatwa ba kombatwa ba bango bana ba resistant awa zaka ba soso ba ko sala ba campagne ba election Kabila kera soki na ba kote ba goma soki kisangani kuna ba bandelo wake ye abandos akusala propaganda te atindi ile kina ye zoenda ke sala ye sala ye propaganda kuna ah pula ni walo wikia za zoe lokula ye na zoe iza kaka elongi moko soki utali Joseph tala zoe tala Janet tala meme ata mama Sifa iza kaka elongo elongi moko mais baso ko contredire pango moko lokke Rwanda bango moko alweke azuti da kaka fe na ye akede kusale ba campagne muzoba ke ba kongole wapi tozokende wapi tozobi tozobima na ikumika kalelo pona est wana batungiswa wa ndubu de la est kumika kande est ya bino ou bien est ya batu ya est luka soki za kaka est ba kongole soki buzuka pasi ba kongole bazuli ya kuna bazuli ya souffrance il faut ça pour ça la geste dona no bakiki geste na bino zo kimba bozo exaka nyimbo bozo kamba yimba est violation bazo bato zo kufa na est wana bozo kaza kaka nyimbo bozo yimba kaka mais geste nini bosi osale pona makambo ya est nini bosi osale pona mara bato ya est ndenga tozuri ya souffrance bitu ya biso bato ya est uyoki lelo aba kote kuna ya kote ya barega kuna ba federer ba bomi bato même ata ba soda ba soda gouvernement ba soki ba soda gouvernement ba pié ba voilà kaka izo kaka est mais il faut les combattants il faut les résistants contribution nini to sala pona makambo ya est to bala kaka kuluba loba kaka est
nini toko to sala pona makambo ya est soki to kenda na est to kenda na na division to lika oyo azo dije Congo azaka kama mpaya. Ok, wana iko Simba te balbaki ke union fait la force soki to sala union pona kusunga biso ba pona kusunga bandeko na biso ya est wana eko pesa biso force loko la souffrance wana zulia baza ba kongolete baza ba rwande oyo mobutu akoti saka na mboka a 1994 oyo mobutu akoti saka na mboka a 1994 ndi bana so tungiza wana bana kongole ndo sa so tungiza wana bana ya est me soki ngana lobike azaka kabila zo tungiza bana ya est a 1970 a 1900 septande à 1980 azakanani bwani da kutuna bande konanga ba ba kongole ba resistant azakanani ba violation le kaki na mboka à l'époque avant Kabila zo pouvoir avant guerre ya mboka ekota uya 96 azanani source nango ezaka kabande konanga esoki buzuka ngaye boyo kangaye source na biso source ya souffrance azali Mobutu na deuxième république na ye badirije bale badirije badirije kamboka wana a l'époque bango nde batie biso na souffrance nyoso tozoyoka tozo mona pas ezaka ka deuxième république bolobike na lobby na talaki na zomu na ndeko na biso soki pasteur nani wana pistola abando lata babilamba akumi kaka prophète soki le prophète nani kimbangiste akumi kaka prophète kimbangi na lobby yo oyo ozo sala ezakaka mutu ezo kanisa obi akumi kaka mutu aliboma wana vraiment na epesa kenga pasi loko soko zobundira eloko ubundira eloko na realite nango soko zobundira eloko na sale boye pour la lokula nazo nazo bundira lokula oyo moto ba pesa pouvoir et azande kona ngatu bina region moko wande problème mina kulu ba lelo oyo nazo bisa bino awo na territoire nanga ya Fizi tuzaka ba 3 députés deux députés, il y a PPRD, un député indépendant, un autre indépendant, il y a parti Moussous, mais il y a un allié, il y a AMP. Mais dans l'élection, il y a le 28 novembre. Il y a PPRD, il y a Longo Libango, il y a indépendant, il y a Moko, il y a IDPS, Moussous, il y a un salaire dans le parti politique, il y a Liboso, Atikala, mais il y a PPRD, il y a Moko, Atikalité. Il y a un salaire qui nini peut-être tu causes un avantage boyero bakanisa ki bana makanisa ezalaka loko bamureke a partir wa na basala bango ke depuis 2001 Joseph azwa ki pouvoir ti 2002 bakomi kaka bakote na makaba ba démocratie ba élection et côté ba 2006 bakote na ba élection bazwi kaka ba fonction na ya ba député national ti 2010 basali compte rendu eloko nini basali tu pesa ki bango priorité tu pesa ki bango confiance tu ndimeli bango mais eloko nini basali a partir de wana bamoni non il faut tout changer ba changer bango muto aide pesa koti indépendant moko koti azaka président wa assemblée ya Congo à l'époque ya Mobutu monsieur Anzuru Nibembe à côté les lois comme kaka député national ba changer pour nanini ba moni et loko moko ezate batinda ki ngona Kinshasa kuna baba bado kuzwa kaka ba 5000 wana soki 6000 dollars baba de ba ba jeep ba Fred monsieur biloko nyoso na wana eti esili me awa nde bisu ba tutinda kaka eloko ni ba tusaleli bisu ezate wana ba changer avant au ça la changement kanisa na linga sa changement pour na moto oyo azo sala moto oyo président na biso ya mboka azo sala total
bilana ye 2006 tel elo asale lo konin ce qui osale ok na moni bilana isa kaka vraiment isa positif ce qui a continuer na 5 ans mususu wana ko continuer toko zo ba avantage wana ok kaka voter moto na moleka avantage isa ezali ngana kanisi po na makambo ya gouvernement congolais le long avantage ya ba congolais ezali avantage ezali kaka soki ayi na mboka na biso wa abando ko kaba mbongo wana te avantage ezali kaka wana batungira biso makambo ya development mbala bala na zuwa kura na zana mai école primaire école secondaire batona za musika na ba même ata ba université batungira bango ba université wana de ba moto wana tulingi me wana na lubaki ango avant na lubaki ki vraiment na linga moto lokola moto na ye kote moko aza mubembe ndeko na ngai moto ya Fizi na pesa ye lokula ya zande kona ngai wana ni makanisa ya bisu ba kongole tuti kango wana makanisa tuti kango vraiment nisa makanisa ya kuzungisa buka mboka sima ti le loka soki zo tala le loba tongi swazuma manifester bazu sa man manifestation bazu sala boyena boye papa ndo lokula ba bilamba ba ndo sala boyena komi prophète na komi na komi na komi kimbanguna ko mona bato a wapi bato a kote ya Kasai bango nyoso ti le lo président parti ya IDPS asalubaki ke lendi bato nyoso sala tinga président de la république na lobike lendi eke za kaka grève générale bato wapi asale général basale grève générale bato ya Kasai wana ezande Congo ezakaka région ezakaka na Congo mo soki tisakedi bapesa ki bavua na Congo mobimba ndenga lobaki ke lendi na lobinga président na bino bopesa ki bavua na lobika lendi kozala kaka ville morte moto sala te ba activité nyoso ezala mate ti Congo nyoso sala ki yango wana na kundi bilake tisakedi ba Congolais bandimilie meti lelo tuzo kaze kaka ba Kasai mibale bato hawa bazo bundila wana pote bazo bundila na basi ba Fred Sidi kuna ba Kasai tu divise mboka to ku divise yango loka biso itwa biso ya est tuzana force zali to ku divise yango loka soko omoneke avantage ya ndeko tunga ndeko tunga mboka to ku divise mboka mais wana te souffrance ya bato ya est souffrance ya basere na biso ya est souffrance ya frère na biso ya est source mobutu division na Congo izala te division bande ko na biso bakasa bazo sala zande division izala te na zungili yango soki ba Kongoli basalaki ville morte na lendi wana ile kaki Kongo mobimba est balubike president na biso Tshisekedi ya lobby auto voti to sala te wapi Kisangani Equateur Bandundu ba Kongo Kinshasa Shaba Kindu soki basalaki ok president na biso Tshisekedi ya lobby ke lendi to sala te soki wango nyoso bateka ke musala ko sala te bactivity nyoso ba kangi bana ko kanisa ok Tshisekedi ndi aleka ke president de la republique me makambo ye tomona na miso na biso lendi wana bactivity za ka ndenge wana Tshisekedi alela te president de la republique deja akomi abande osala tozozela kaka nouveau gouvernement oyo akopesa biso ba salela ba congolais mais division za la terre makambo yano ya est buzuli ya est souci ya est souffrance ya est contribution na bino bazo yoka kake est contribution ya bino ba combattant contribution na bino ba resistant to si to moni yango te ndi na zolo bakaboyi soki buzubundela mboka bubundela mboka pona est te loka soki sosale contribution na pona est ba tukundi milayo me oba na kaka na balabala est ukumi kaka na CPI oke ko depose ba document yako na CPI ulubi kaka est ulubi est yo contribution yo nini sio contribute pona makambo ya est nini 1996
nangana naza kusala na société ya Interlac ya Simala yake na Kabimba kote ya Kalemi kuna naza kujeru ya kantine kuna gero ane bandaki naza kuna na bimi kuna e congé na kote na bisu kuna ba fizi kuna gero ane bandeli nge kuna basoda oyo basoda bayo basoda uzoga basoda na kaza para commando na sale formation nangana Israeli basoda ya Mobutu wana ba bandako kima lokula bana mike basi bazo kima zuba ho basobeta mabe o basobeta mabe ba nani babundela makambuka groupe mai mai ya liboso bundela moka za nani za watu ya Fizi formation ana kabila pesa kiango na hewa bora me kabila yemo ka bali ko negocier na bangol bika ile bazaba Rwanda te azangaye kabila ndee nai tulingeka katusala tubundela mboka butika kubunda tukeka katuzo voyage na biso zaka na tina Kinshasa tolongola diktateur wana zana Kinshasa me babundele mboka batu mingi bakufaka bagupa ba mai mai me soki o komi kaka na puto zo wo uzo zaka ka wana nini me la vraiment na ko remercier président de la république en exercice sur les lots na Congo kuna yeza mobali lokola balo bakake soki olingio répondre imbécile silence salak silence wana zo sala vraiment ba imbécile nyo sala zana kana puto wa bazuru ba makambo ebele ndinga niku kufinga na kufinga kimya na ye za réponse moko e vraiment na kanseka iku tungisa ngona mtu na bangona bako bakuba na ko ukanisa ningiri bako sala lokola nako kala na lepoka na ningi tsakira bandelo abundele azubundela demokrasi azubundela mboka na Zaire mabuta binga ke bakumbe bele usomo ne mtu maishi za sunsh mtu abuti bazubenga ye maishi mabuta binga ya maishi mabuta binga bandarumanya darumanga bakumbo bele me reaction mtu zakaka makasi me oyo zo sala na ele lo na mboka vraiment aza petit mais aza sage lokola kimya na ye zaka réponse ya makazi ndio na message na gaza ka bandeko na ngai bazaka ka wana poto lokola ba désordre na bango eleki ikumika ka busoto na ba kongole nyoso zaka ka na poto tile lo kongole nyoso akuya kaka lelo eko senga zile bako pesa yete kuna nini ba talibiso mindela bangone ka ba kongole na kati ya bato na mondi ya lelo makanisa bango isalaka izo salate soko tuzubundila mboka chacun azana droit na ye yo kusa uza kombata soki uza kaka na position ya kombata ulingeka tsikedi mtu msusu alingi kabila au mtu msusu alingi ni sekirite ni kabila te yo ligi kaka bato nyos ba kota kaka na kote na yo wana zaka demokrasi droit yango wapi ngana za wana zana droit na ngai nandi mira wona lingi ubi nandi bila ngonyo sote nandi michi sekirite te na lingi mobutu te ya na lingi kabila te Joseph kabila te wana zaka droit na ngai ndi yango demokrasi ndi yango droit me bandeko na biso ba resista bandeko na biso ba kombata ba lingi chaque congolais azaka ka kombata wana zalaka wapi wana demokrasi yango wapi buzuru ba keji sakedi soki akoti na Congo na mboka na biso kuna yeye ndiye demokrat abanda kubu ndira demokrasi bandakala soki yeye akoti wana demokrasi wiki chaque aza na droit na ye ya kupona mtu huyo alingi ubi hapo na mtu te azana droana me bande kuna biso ba resista ba kombata ba ligika ka chaque mtu chaque congolais akende kaka kote ya opposition akende kaka kote ya sekedi wana yo demokrasia na yo wapi ngana zana droanga ngana zuru baka na radio azumele hawa ngana za mtu ya kabila te na za mtu ya sekedi te lokula ti lelo na kuli ya mbongo ya kabila te même ataka Tshisekedi azo pouvoir na Congo na kuzwa mbonga ya sécurité menang lingi kaka mutu wana azana makanisi ya kutonga ekolo ya ku développer ekolo wana azala kabila
azala tisekeli soki azala na kanisa ya kutunga ekolo wana na kukanisa ndenge moko naye me oyo bino buzo kanisa bino ezotungisa na ande wana bomunike ba mindele ba changer mentalité na bango pona politique ya ba congolais ba moni ba congolais po bazana poto ubi ba congolais nazo bundira mboka kuna ba politique congolais bazaka kabana bazandenge moko na bana mike lokola soki ndenge papa na biso tisekeli wana lobaki ke soki nga nazwe pouvoir na ligeka ba tous les rwandais il faut rentrer chez eux na lingi ok soki na ndimiki na lingi soki mota mimelinga kabila na kopesa 3 millions wana yo lingika wana zaka ka politiki ni mazobi mezo mira kongole na ndi wana boneka ba mindele ba vanda ki ba vanda lwiki vraiment awo soki mota musuza zo pouvoir na mboka et pour ça ka génocide o ile keki ko le kamera to ile keki na Rwanda lokola nini politiki na biso zaka ka bana mik ya bana mike ndio na ndenge semaine passée na lokeke vraiment politique na biso zaka ke ndenge bakanisa na biso na ama mtu na zeka sa ezo salate awa na poto ndenge to somo na memba ba propaganda zole kawana ba kampanya zole kana na France ezo ke lango to bia somo na batu ba bunda kuna batu ba kufa zate meme ata awa na mboka na biso tuzo vande lawa bakubale ba kampanya na bango ti election soki uta na television te oku soki oza interesse na makama ya ba election te après deux jours ndoko mana na ba journal mike oh premier ministre akoti ya zambo to yi ah tuzakana ba vet tuzakana ba election wana ze kaka développement ya mémoire mais développement mémoire na biso na mboka kuna izakaka musika soki election yi kaka izakaka batu bakufa soki election yi kaka izakaka kufingana soki election yi kaka wana vraiment ezo pesa pasi to développer mémoire na biso même démocratie on a besoin démocratie droit et kokota sans problème mais soki tuzaka na makanisiana ya ba dictature dictateur so lekin devenu tata na biso na ekolo na kufa ka mubutu yeti ya kufa azaka ka dictateur biso na biso tuzo vana na poto kwa tuzo ngika tuzo kaka ba dictateur to boyo to non uko boya uzana droit na yo uko boya uzana na droit na yo boya na yo me kufinga te me sala analize na yo moto oyo abanda musa na ye a 1984 ti lelo asale kote banda analize moto na zo sala na o sala compte rendu ba proche na ene zo sala ni na sala ki ni na wanande bakalisa ba mindele sala bazo sa ok moto oyo Sarkozy azwa kaka 4 ans aza ka président de la république asalini na France ti projet na yeso ki azwi kaka a continuer na musana ya présidentielle a continuer na musana ya présence ti 4 ans mususu ya liboso zo ya akosa eloko nini wande ba mindele bakalisaka ba projet ya moto wana azo sala projet na ye asali ti abandule la lelo to pesa ye 4 ans mususu ya nini akosa eloko nini mususu ba projet na izaka ndi nini non il faut tout changer mulike busa wa changement pona 4 wana sali izaka ka negatif akumika ka bapesa 4 mususu negatif to somo ndio mwale o 4 mususu kuzala kaka na negatif me soki bino mwalimu tokaka abandi bomone kaka mwa muke alubeke bapesa ngama meme ata 4 mususu na continue na musana ngai mwale ah huyu abande kaka huo senka eleki atazoma na kaka meme ataka eclairage mwa mukeo soki tupesi kaka 4 mususu senka mususu ako continue kaka na musala na tiki meme akalisa biso ndai zange ndewana te za kaka kubundela moto na biso ndeko na biso natambula mutakala pona ndeko na biso wane za kapasi za pasi ndewa na buzo huyo kanaga bandeko na biso probleme ya est ibanda depuis kala wana kusila nango na ibiti ya zanzambe moko zambe moko nda kusunga biso me biso mwaite lokola na est kuna zuka kuna bakaske bleu ya Monique basa soki 16000 soki 14000 kendo tala basode ya gouvernement soki kombi de mille
toki kaka bamba milice armée ba maimai wana bazubundela kuna soki kombini mille mes solutions exacte solution exacte nga na zalaki bona 2009 na salaki conférence na salaki réunion na chef ma mai côté kuna ya amuri ya kutumba na sala tusala tovana ke 30 minutes tuzo solo la pona makambo ya paix pona makambo ya mboka una kubisa ngwa za secret ya za secret kubisa ngwa te mais vraiment ezaka kapasi lokola makambo ya biso souffrance ya biso ya patu ya est passe na biso azanzambe yemoko Zambe yemoko. Bino ba kombata, bino ba resistant, vraiment, buza patient. Pona makambo zolo kakuna mbo. Buzo wa mkumbanyo, so wanabuke nekotiki la moto moko, keka soka za Joseph, soka za nani, wanabutika ango. Luka makambo ya esto lewa laki depuis kala. Dile lo ezo continue. Me, na lingi, kontribisyo na bino, izala. Za contribution ya contribuer pour na ba arme te za contribution pour na contribuer pour na makambo ya hene te ya tribalisme te ya kusunga bande ko na biso kusunga bande ko na biso to aide bango ndenge to ko aide bango wana zoma na kaka tukumika na poto tuzuti na mambongo na ba tuzuti bande ko na biso mbongo kuna tuzutunga kuna na mboka tusora makambo ya minene ko na mboka me kusunga bande ko na biso na za baza viole même 10 dollars même 10 euros isalité mais ce qui na kumi na la bala na zo manifester na kumi kaka makambo ya est wana pona ngai zo pesa ngai pasi lokola batu wana zo kufa kuna bazo viole kuna bazo ba sera biso wa maona biso okote na babala zo lo bao bazo viole o laki o lingo la kisaba mindele ke uzana souffrance ba kongole bazo viole yo souffrance nayo et loko nini yo usangisi di ero na yo nini osu tindi ube kartoni ni oya medikama usi utindi li bango izate me soku lokolo mwale soku lingyo ba filme yo bata la ba mwana ndingi ba kambezole kana France, kambezole kana Belgique zole kana Suede, zole kana wapi ba filme binu bata li sabinu na Kongo Mikili na Kongo number one ndo mwale kieto ba nakulubake kabila azasa se kabila zo viole kabila zo sala wana wena wana te susi na ngai za susi na yo souffrance na bande ko biso basu bazulia biso moko to ko contribuer to ko sangisa to aide bango makabonyo so tukile ba mindele tala ba mindele zgira zo basuti na babiloko ebele kuna bakisi basuti na babiloko ebele ba mbongo ebele me mbongo na biso moko biso kongole ezo kende wapi ou bien bino ba combattre bokolo ba nani asangisi mamuke ou bien 10 dollars satindi kuna ou bien carte ya ma medicament satindi kuna asate me okopi na barabara okubika ka violation pona kubisa kombo ya mkunzi ya mboka wana vraiment butikango za biete souffrance ya bande kona bino ba kongolea est soki bulike bazabu ba frais bande kona bino ba kongolea est bosa la geste to mona geste na bino ba kongole ba kombata ba resistant to mona geste na bino pou na bande ko na biso bazule souffrance na est wala nako ndi mi na bino ke vraiment bosa sa manifesto na bino ba balabala pou na vraiment bolingi bande ko na bino mais soki ko continue ko sala ba manifestation na bino na ba balabala bozo tungisa ba mindele hawa pona makambo ya est na geste muzo sala ngote wana na kuni bina bingo zala kuta bozo bundela pona bonde kona bino tolo baboye tobe bisa kombo ya Josephu lokula ngai na zamu ya Tshisekedi azamu na tata mwasi na ngai azamu ya region na ngai ube bona boy wana te souffrance ya est to sala geste na bino na ngai to sala geste tula kisa bolingo tula kisa makambo to sala na poto vraiment za realité to lingi bande ko na biso bazala souffrance na est nde wana na kanisi bande ko na ngai buzoka ngai vraiment na spele mingi pona ko contribuer na ko continuer na makambo yo li solo na biso to tikaki yango la semaine passée to continuer yango
na oyo bozoloba ke vraiment oyo na bozoloba makambo oyo bozoloba bandeko bandeko na ngai bandeko na ngai ba kongole bana basi ba kongole bazana potu bazana kongo bazana wapi kuna oyo bozoloba kaka makambo ya tribalisme oyo bakambo bozoloba oyo bozo bilu moko moko bozo bozo ke bokere bokere 5 pas liboso après bozongi di pa bokere 5 pas bozongi di pa Bino moko bozolo wake Joseph Kabila za Rwanda mama na ebanite papa na ebanite après pour vivre muto ya bandu sale ba campagne aza leki na ye zoe lokola ba balingana après pour bia zoe aza kumika député national o Joseph akumi Janet akumi député national yekumika kama kama famille frère Nabango a comme président de la République Bango a comme ba député et comme kaka makambo ya bandu ke ndinigwa na o peut-être de Zoé ndia ko Simba gouverneur ya Katanga kuna za gouverner na Katanga comme kaka binu ko bozo contradiction zali ayé moko za Rwanda yé moko a comme kaka leki na ye Zoé yé moko vraiment wana na makambo nyos même ta Bible lobby mais Bible lobby makambo ya lokuta Bible lui l'okuta, l'okuta. Osomo na kaka pasteur, lui kana za pasteur congolais, azoloba makamba l'okuta. Yo congolais chaque dimanche osoki na kaka église, l'okuta. Olubiki na zobundira mboka, nabundira mboka pona l'okuta. Wana nzambi wapi akosunga hivi? Nzambi wapi? Uzambi tuzobundela. Asunga yo, puna makamba l'okuta. Wana kuzala mate. Ngai na bisu na bisu na ngai na zamu tu ya Joseph Kabila te na zamu tu ya Tshisekedi te loko na zana pare kuna te na lingi moto ana kutunga mboka ako developpe mboka na bisu ndio na lingi yango moto mususu ana ava 2 semaines bizale 2 semaines passées na kutana mu ndeko na ngai kongole mususu alike uzana sango nini ana 2 semaines passées bile 2 semaines et demie passé uzana sango sino sango na wii na yukike Kabila za kaka maladi akumika na liboma azuru baye moko azo na ah Alors que comme il y a yango, alors bien frère d'azur bese za za réalité bo so ki za na Chine, so ki za na Inde, so ki wapi. Alors ah OK. Après wana ngai moko na bengi kuna na mboka. Na bengi kuna moto na yebi kuna na yebi tuzo sana na Kabila kuna. Alors ah o sanga na yoki za ndeni alors no ndeni na we ah balubika le rais za za akomikaga na Libuma za solo. Alivyo watu zana ya watu zana wala rumbashia za wana yena ya mwasina ya na mwana ya mobali mwana mwasina ya tika na Kinshasa kuna azo tanga metu zana watu zaka na wala rumbashia za bia ni kambote ulubia toko kende kaka na moba kuna makambo ya kusala makambo ya mwini wale umuni kaka makambo yule ya liboma ebimi wapi ya liboma ebimi wapi batazolo banga makambo ya na kaka ba kretien wakumwana ya pasteur Osoma ya politisie moto atanga mimi likambo ikusoki bumi mwa muke bini kama muke boye umani pa miosba ba pekiri siku zoni yana za kaka kama fute za kaka na moto boye bana vrema ba kongole gari moja zoe kusoki na tali ba kongole na zoe ya zali kongole ndi akamuri ba kongole disto na mundo yetu zala ka ba to zala kande soki ni ba maisha ni ba kumara ba inga kama ba mubutu ana ke mubutu akumika kama maisha nuko mantaiti na biso izaka kama maisha wala bosi likate na ngapi na za kongole soki na luiki soba kongole za kaba maish pina ngapi na za maish lokula nini tuzo sala makambo ya buzoba makambo tuzo sala za buzoba lokuta na biso tuzo sala analize makambo te soki na ngala memeli yo ikambo hawa na luiki Kabila akufi lelo upanze ubazo panza sangwana ba telefone ubande kumbe kote na internet one Kabila boya 10 wana kanisa nano avo sala makambo ya kanisa tuna benga batu na mboka benga kakuna na mboka benga batu na mboka zande nini bwana huko na bwana meza bazoto na te bazoka ni sate soki ayoki sango directement e koti na internet na YouTube bato muzuzu wa ndolo wae Joseph Kabila kufi na 13h mutwana ulibaki ke Joseph Kabila kufi na 13h lelo za wapi Joseph Kabila azana na Kinshasa azo sala munde kula biso na mnaki na internet hawa na YouTube azolo kae na zobi sabiri wae formation ke Joseph Kabila kufi na 13h mutwana ulibaki sango na za wapi asambela kate Nzambe na yaso mila kazanani. Satan. Bande kona ngaiba kongole. Ngape kongole. Na lingi. Na kumbwa na ya maeshe. Iza abisote.
na likito sana na kumbo ya bato makanisi ya kimoto makanisi ya kimoto analyse uzo analyse afa mutape se osango yoka sango zo pesa après ça l'analyse avec publier sangwana ça l'analyse ndengo uzulu ba kambo ya est ça l'analyse ya est yango wapi problème ya est badaka depuis nini nini sole kaka na est mais uzo bundira kaka na mukila ulubika ka est Joseph Kabila na barwande est bazo violer bazo boma bazo terroriste bazo ça l'analyse na yo tala est za wapi lokwa bato muso ya ibi est te bazo kaka est tala est za wapi nini bato ya est sufrasa na bango ibandaki depuis quand tilelo nini wana ndio kusona ka okomi moto. Mais ce que vous avez analysé, c'est que vous avez dit que vous avez dit que café, avez dit que vous avez dit que vous avez na que vous avez dit que vous avez na Kinshasa kuna kabila bomi bato batu ya droit de l'homme mibale avez dit que témoignage preuve yango wapi preuve yango wapi nazamu ta kabila te nazamu ta chisaki te mais preuve yango wapi tomba da kula kisaka ba preuve. Mais melanga isango ewe zana preuve. Mais melanga isango zana preuve. Ba memela yo sango zana preuve. Est ndeko na ya est souffrance na ye kuyibi yango. Mais sala suivi eza nini souffrance na ndeko na ngai ya est. Nini toko sala ngai kongolais zana zawa na poto. Na ero ya ngai yoyo, de ero na ngai yoyo. Pour na edende ko nanga na zana est na ti dotikira ba mindele te ba mindele ba ngotoke olubeke wa tuzusunga to ya est mamba ko bilazo bimisa yo pe moti ya kuna moti ya kongo nde ko na kongo lenza za zana su france eloko nine so tindi eloko nine so edende ko nayo me okumika ka na wa journal okumika ka na ba ko zo dessiner okumika ka okumira ula kisa ba mindele ke uzana na susi na mboka na bino uzana susi na bande ko na biso ba zana est ko na zo bazuri ya pasi me geste nini so sali. Uza bikamulanga ye na zulu bila binu bandeko nangaba kongole. Geste nini yoso sali, ndo likambano simba ango bia. Geste nini yoso sali. Oko tana barabala uza ndoko sala manifestation, protestation, pona makambo ya est, osti usale geste mokote na est, tika ango, tilelo. Soki usala angona kumona yoko za yuma, uza nde senji wana bayonga ki maish. Ndalu manga. Lokolo zosa makambo wana uyebite. Makambo yimbale. Lukuta na bino, lukuta na bisu biswa kongole, totika ango. Totika lukuta. Sala analize avant ya kuzwa likambwana kuhibisa mtu mususu. Sala analize avant ya kuzwa likambwana ti yango na internet. Lukula ndega ya lukuta busale tu bulubaki ya ba kongole, bulubaki Joseph Kabila kufi na 13h. Azana end, azana na Chine. Pamusu wa lubiki ya zakaka na Alemanyi. Makanisi. Bapanzi sango, bapanzi sango, bapanzi sango, bapanzi sango. Bango moko munika Sony. Sony yango ya banani. Sony yayo. Sony yayo. Ngai bayipisaki ngai sango yango. Mutu mwa bayipisaki ngai. Mi bale tu le de Kongole. Baye kubisa ngai sango na lubeko ozela. Ngai moko na bengi. Na bengi mutu nangana yibi kuna. Ya zo sala na Kabila kuna. Na yibi na bengi ya natuni ye sango nini kuna. Izaneni ya watu yukeke le presida za malade. Akumeka mutu alivu malumu. No? Tuzana wa lumashi. Tuzana mwasi na mwana mwana mumbali, mwana mwasi ndi asikali, mwana na ya mwasi ndi atika na Kinshasa. Aza bien di kambote, ayiko pe makaka, makamwe ya salani wa kampanyi, ya mwone kia lembi, wa kenia makulu, atamula wa mtu kana bavyo, ndi ayiko pe makama mwaka, tuzana kana edu semena wana kina Lumbashi. Aza bien. Ah, na mwone, ah, uma basango suri kale kakaka hawa ya bapastele, uza mwono kika vaya wa Kongole, usuru kaba zawa entelituele, batanga, uba pastele, wazubu, bazo prêcher chaque dimanche bazo pesa batuli kambu ya nzambe na ba église yao na poto oyo ndiye huyu bande kuna biso oyo nzambe pula ni umeli yaka utumba mboka yaka utumba ba kongolea ba basaka na poto tumba bango. Okay, ndeko minute koki yoko loba mot de la fin s'il vous plaît. Mot de la fin, c'est à dire que vraiment izaka kapasi bande kuna ngai ba kongolea baza na poto bazaka kana na Afrique. Izaka kapasi. Na lingi bandeko nangai ba Kongole, tous les Congolais. Tous sangisaka ba ide pona kutunga ekolo na biso. To contribuer pona makamba. Omone kaka awa na poto.
bato bango moko baza contribuer pona kotonga ba ekolo na bango. Ekozala kaka totika la kaka gouvernement inda zotonga. Non. Ekozala kaka gouvernement zofika bila tonga mboka te. Ya koko akosala makabona ye biso ba congolais pe tozo contribuer to contribuer. Il faut to contribuer pona développement ya mboka. Ou le to contribuer makambo ya ku diviser mboka. Totika makambo ya ku diviser mboka. Mais to contribuer makambo ya ko contribution ya contribution ya développement ya mboka na biso pona to tonga mboka na biso ekende li boso le kota totika to bada ko sala analyse ya makambo na makambo ya ko aider bato wana zolela est geste to sala pona to la kisake vraiment to za ba congolais baza ini mais so ki to sala ngote tout vanda, tout kanisaka, pour la contribution à biso, pour la école à biso, et que de liboso. Gouvernement à Kosala, à Kotonga, mais contribution à biso, paix, et qu'on contribue, pour la école à biso, et que de liboso. Tout y a division yamboka, batu ya est, tout y a division yamboka, ou bakasai, tout y a division yamboka, yaba Congo, yaba Ngala, yaba Nyeni, tout y a kango, mais contribution à Ngana, lingi, kaka, vandu, nangai, vandu, nangai, vandu, nangai. To contribuer pour na école na biso que de cali bosso gouvernement zali lelo izana ko na yesala na biso pe to contribuer tout ça division te na to aider bande ko na biso ya ba bato ya est izaka kama lobate tout ça la majeste même ko tina bato wa na France délégation to mi ba aller na France mi sa to na Belgique mi ba na Belgique moko na Suède botini délégation que de ka ko tala bande ko na biso na za violer kuna na est na Kivu kuna wana ekosa la bien me wana kulubaka ka kulubaka wali zakaka souffrance zuri ya pasi lokwa ifoto abantu lo bifoto sala geste moko na kali sala ngaza kaka vraiment ekolo ezali badirija ekolo na biso ya mboka ya Congo bazali opposition ifweza la kalokola opposition ndezo tungisa ndezo pesa makasi pona demokrasie eke ne liboso wana zuko sunga même atak ba opposition bon nous on peut sembler macambo que les cas les bossus y a démocratie y a droit à macambo yosona opposition et cause à la isla kandengwana mais badrige amboka nabiso ba congolais tout sunga badrige amboka nabiso pour ne kolo et kende liboso division T biso yosua congolais ba swahili ba congolais ba luba ba congolais ba kasai ba congolais ba congo ba ngala ba tout ba congolais tout sangisa maide na biso pour la contribution ya kotonga mboka na biso ekele liboso makambo ya division wande kona ngai tout tikango contribution na biso ezande wana ndena ndena makanisa na ngai wana bandeko babolingo na banzi ete bino moko bouti kolanda ndenge nini papa na biso badibanga kuna na Suède autaki ko développer masolo na ye oyo alubaki la fois passé na banzi na bosenga na bino ba auditeur bosenga ki ete akoka koloba lisusu na banzi boyoki bino moko nyoso tu oyo osili koloba pe moto na moto akolinga asala analyse na makambo oyo alobi pe na banzi ete na bino bato oyo bozali na besoin ya kutuna ye ba mituna na banzi ekozala na mokolo oyo tokosolola na ye pona to yamba ye comme ça bino bato bolandi ba sije na ye na masolo oyo asili koloba na mituna oyo bokotuna ye nde tokoluka date oyo tokoyamba ye po topoze ba mituna wana po akoka korepondre na bino na makambo nyonso oye moko asili koloba bandeko babolingo na banzi ete o tozalaki na yango yango na mokolo ya lelo na banzi tozali koyebisa na bino lisusu bobosana te mpo na bandeko o tokoyamba bango boyeba ndenge nini bokomobongama mpo na kotuna bango bamituna mpe tolobi ete na bandeko oyo nanu batuni bamituna te boyebaka ete ifo kokoma nkombo na yo
ville si ko vandi na mboka bozali po ete wane zali signe ya respect tango mokolo oto ko tuna ba mituna na bino to tangi kombo na bino to tangi na ville to tangi ville si ka bozali pe na mboka si ka bozali wana ezali principe ya ma solo na biso ndenge ezali ko tambola na kati ya radio Zoomel 1000 yango na tango oyo bandeko ba bolingo to sengi na bino ete boye ba pe ke tango bozali ko tuna ba mituna na bino ekosuka date ya avant date oyo tokoyamba bandeko par exemple ndeko papi monsieur papi lokola tokoyamba ele 7 batu nyonso bokotuna mituna ti suka le 6 na minuit nde tokozwa ba mituna na bino ba onyonso bakotuna mituna date ya le 7 oyo mokolo tokoyamba monsieur papi tamba tokozwa yango te tokorejete yango ndenge moko pe mpona mama masa wa katabana ndenge kaka tolobi ete makambo nyonso tu tokotambusa yango na ndenge ya ordre moto nyonso tu oyo tokoyamba ifo bomituna botuna ba mituna na bino bien avant mpona ndenge nini kopesa biso pe temps na ba mituna na ntango tokozwa yango toyeba ndenge nini tokobongisa mpona kobongisa ba mituna kotyango en ordre po ete ezali mosala monene bandeko bokanisa te ke ezali kaka mosala moko ya facile koloba ezali facile mais soko omoni ndenge tosalaka ba misala yango bandeko ezali mosala moko makasi oyo tozali kosala yango wana tosengi na bino bozala pe na respect quand même ya biso bandeko oyo tozali kotravaille awa na radio Zoomel 1000 mpona koyeba ndenge nini ya kopesa biso pe temps na ndenge ete tobongisaka ba mituna oyo bino bozali kotuna na bandeko oyo tozali koyamba bango na studio ya radio Zoomel 1000 bandeko babolingo na ntango oyo tosukisi émission na biso oyo bobandaki kolanda mokolo ya lelo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya radio Zoomel 1000 merci bandeko babolingo na bandi bongi kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino mobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamile esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto ya Zoomel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.zoomel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala biosite nsima ya bangonga nde boyebi nini.